Mbote na bino bandeko balandi ya Red Kilumbu Shembo na Red Kilumbu TV, Shembo TV na pesi mbote na ba abonné na nga nyonso ope na bakoti te wa ko découvrir ngai bokoto bomi abonné et pas Red Kilumbu Shembo TV masolo eza kitoko masolo eza bien eza bino Red Kilumbu Shembo TV ne kana mwa lisolo ka moke opa kolanda ekosalise na liteya oyo bandeko toza na lisolo moko boye esalemi na couple moko boye couple moko mwasi na mobali bautaka kobalana bazalaka na Angola vi na bango bavivre na Angola kobima na Angola babimi bakotaki Belgique mpe bamonaki esimbaki te bake kofanda na province moko ya kokende na Suède mais nayebi komba province te po apesinga komba province te abitaka na Suède mais bauta Angola mwasi na mobali tant bafandaki na Belgique bazaki na famille mais ndenge kaka omoni bazaki na famille ebele mobali tant musu ba problème tant musu nini amonaki bien ye na mwasi ne bajai bomba ke baluka mboka moko oya Europe okino kofanda ata soki babimi kuna ba Belgique batalani ole bafandaka esika moko zinga oh mwasi asalaki boyeka numo weba africain nde tozalaka ni bazaki na bango na kati ya mboka wana na kati ya mboka wana me na capitalité na ville moko ya mboka wana tamba comme na ville ya mboka baponaki wana camarade bango monde se bango ke eza na ville moko ya Suède na misala ezalaka ebe eza ville moko tranquille mais misala ezalaka ebele bakongole mpe baza mingi te eza posé nde bango bakindaka kuna siko bango balinga mpe baprière mingi bate babi a chéria tokomi awa fo toluka esika moko ya kosambela moko mosusu bazobeta tour kaka à 15 mètres ya ndako na bango bamoni église moko eza wana mais église wana bakomi bakoki bato bazoyemba bami renseigné batuni mindele moko babi église oyo eza ya bana abi eza église moko baafricain basambelaka awa chaque dimanche heure moko mpe basalaka baprière na bango awa makambo kilikili tokotaka bamindele mosusu bakotaka me mingi eza baafricain nde namonaka bami intéressé babi bon tokota lelo te ayebisi mwasi nde tozana kotambola nde tomoni église africain boye tokosala makasi toya na église oyo bolimbisanga mpona bamituka ezoleka naza nde na arrêt oyo ya bis dimanche wana ekokaki babongamaki baso bamonaki place bakei kandi omonaka bato bakoti na église balobaka na église na biso oyo ya bapatrikote okokaka ya bareveil bato asika partout ata bareveil te partout soki moto aye liboso na église aye mokolo ya liboso batunaka miprésente boye ti babiki bakomi na étape oyo bato asika baye wana ezali kaka ye moko ye na mwasi na ye bato asika batelema baprésente bango bato asika batelema baprésente bapesi kombo touti boyeboye na boye mais église yango ntango bakotaki mobali na sutukaki bato baza mingi te soki otangi na koza tata mosusu 10 personnes na 10 personnes ezoforme kaka bafamille nde wana baya mwasi bakotaki baprésente bango nde mpe mobali alingaki loba nzambe moko ayebi mpe koprêche akomaki komesana akomi mpe koprêche me bato bayaka mingi te moko mosusu atuni ndeko moko église abi mpo nini église na biso banoir baza koto mingi abi baza mingi ebo mpo nini bato mingi bayaka ata abi te bato na bato baza na église elekaki na kaka ndenge wana bango bayaka kosala bayaka mpona bato te moko mosusu bakute na congolais moko abino neti boye sika kobima na bango na église te babanda kotambola abi banda kotambola na terrain moko boye ezaka pembeni na église wana abi bino boye sika abi etoye sika touti boye banda kandi na expliquer bino na lisolo nde tozokota na église wana kongolo na bandi kosika bima papa omoni église wana okoti okoumela te bato biso nyonso tozalaka kuna omoni te batikala lokola 10 tozalaka kuna babimaka kaka me nga nakoyebisa bino te ke bobima ke cause nini bato babimaka yo moko oyeba kaka ndenge akosala tokendaka kosambela nzambe tokendaka mpona bato te bakipaki te me mobali abisi chéri nazomona kaka témoignage église azomona bato baza mingi te ndenge kongolais mpe azoseka modele atuni biso na moya kaka mystique papa mokolo mosusu boye bakomaki komesana na paster wana mama moko boye mpe azalaka na église wana azalaka proche mingi ya paster ye mpe autaka na kamwa ville mosusu me ayaka kosambela wana me balobaka kaka suspect kaka na paster moko mosusu boye mama na yebisi papa abi
ndenge omonaka biso tokokana biso tozalaka mwa mingi me bakongole omoni bimo bakongole ndenge ezalaka lelo bakongole tozalaka bandumba lokola basoda bazalaka bandumba lelo omoni eglize ebimi okeye okotwa na banzi bino mpe bosala ndenge wana te abi te nakutanaki na mwasi moko boye mpe ayebisaki biso abi bino bokusamba na eglize wana ntango nayebisi mamoko aseki alobi bato babimama na eglize wana mama alobi eza kaka ndenge wana bino bokoti na bino eza eglize ya nzambe bozolanda mpona bakongole te baya mwasi eleki zoka nde mama wana akenda koswana na paster makambo wana abi siko atuni soko ye ajijaki ndenge nini abi te alobaki kaka ke akutanaki na congolaise moko boye paster wana akikanda alobi ke namoni kaka moto oyo mpe akobimaka ifo naza ne distance akoma paster akomi distance na ye moko mosusu boye baza na réunion boye atuni kaka paster abi paster nakutanaka na mwasi moko boye ayebisi nga boye abi yo yaka eglize oyaka te mpona kotuna soki moto azalaka yo yaka kosambela nzambe na yo alobi te natuni kaka moi kaka moko paster achange abi namoni bino mpe bokosalaka kaka boye bokokima mpo depo okoti omoni eloko moko mabe alobi te natuni kaka paster mama paster azwa libaya neti kindoki ya mama moto wana koya mwasi abandi kolela ya bandi kolela abengi siko telefone epa mama amesanaka na paster alobi mo paster abeti mobali na nga libaya mobali na nga akoya alobi mwasi alobi mama eyindi makambo yango ebandi lisusu baye kobenga polisi wana baye kokenda mobali kuna na hôpital bande mpo naza presi nazobeta ngo kaka mpo boka ndenge ezali mpo tozwa mayele eglize nini tokokota toza te biglize nyonso bokomonaka oyo eglize oyo nde eglize ya nzambe tokotaka bikotakota binzambi mpe ezali ya solo mpe ezali tozwa mayele papa nzoka nde libaya na abetaka na ekomisi mobali wana problème na mutu nayebisa bino paster wana akendaka na kota akendaka kosamba me mobali ya mama wana lisolango esami na décembre 2020 mobali ya mama wana akomaki lokola kizengi akomi lokola disability mama likolo ya libaya wana paster wana akendaka kote toyebi te suite ndenge soki akotaka na prison batikali wana mwasi amonaka mpasi abi baeglize ota lelo epesi biso punition tala bikotakota totunaka te oyo boyeboye tozalaka toyekaka tokoti lelo tande basalelinga mobali likolo eloko ezanga pamba yango nde bakutanaki na bato bazosekaka bango mwasi azobake bino mpo bakobimaka eglize ezaka eglize akokota te bato nyonso bakima nayebisi bino na ndenge sikoyo mobali nakota mwasi nakomobatela mobali na ye abanda koliesaka ye kame mobali ayokaki mwa bien mama na 2020 oyo na février awa babengi bango paster ata babimisaka ye abimaka azongaka Angola ki kosala business na Angola atiki abimi na Suède ki kosala business kuna mama baye kobenga bango baye bango ke oyebi paster a Suède wana wasalaka mobali no boye akufi donc asalaka kaka mwana mobali na mabe te asaba te ebele baye na église wana mabe ta lifuta na ye bandeko avant okende église il faut koyebaka église no kokota bien sûr église nyonso eza ya nzambe totika bizambi oyoki lelo kotonde témoignage kotonde baprophétie eza baprophétie ya solo batémoignage ya solo toyeba komilengela oyo mpe likambo oyo ekomela mpe motu mosusu te oyo bakendaka balinga bizambi balinga basuccès ayoki koto oyo koto akoti bozwa mayele bozala esika moko botelema esika moko soki ozala na paster na oyo yebi na motema afandaka na église wana kochange baéglise eza bien te mokili ekomi na suka baéglise ekomi ndenge na ndenge tozwa mayele nde lisolo papa na baye kobetela bango soki akufaki asala mpe bato ebele mabe akufaki nzambe afuti ye mpo asalaka papa na mabe te aesikoka bambongo abatu azwa basi ya batu ata mama na azalaki na vi mosusu mpe azalaki mwasi ya mutu paster wana nde asalaka ndenge asala abebisa libala bango na mobali na ye mpo ye azwa mwasi wana donc il faut toponda esika nini ya kokende topona baya mwasi totika bikotakota totika bizambi telema esika moko siko telemi soko ozalaka wapi telema soko beke paster nango nde aza verité telema bokotakota bomi abonné pa Arrête Kilumbu Shembu TV masolo eza kitoko masolo eza wana pesi bino mbote abonnez-vous histoire eza vrai pa kondima histoire na nga kaka ye yo akondima te me kosesela ba mususu bakolanda ata yo ndimi te mususu pa kondima mususu pa lingako azaka ne bichanja ba église nyonso akotaka lelo amona église o malamu lelo amona église o mabe telemela esika moko ekochange azala esika moko mpo babi tokomi na suka bokokuta makambo ebele bapaster ndenge na ndenge baeglize ndenge na ndenge bamisu bazosaka mpona balia bamisu bazosaka mpo babebisa bato yango babi mokola suka tokomona makambo ya ndenge na ndenge tokomi fin du monde ta paster wana ndenge asalaki mobali wana akufi mais papa wana atikaki désabilité atikaki kizengi mais akomaki mwa bien azosolola azoseka na bana na ye na mwasi mpo babotaka mwana moko ok see you bye yeba kopona
telemele esika moko esika nyonso nzambe azalaka me luka esika église solo luka esika okomona nzambe kokende na baaventurier te. Ok, see you bye. Ezo abino ma Mariette Kilumbu Shembo TV oasalaka émission ezu o père kosepela akota papa chéri ba mama ba koko bomi abonné par Kilumbu Shembo TV masolo za kitoko kolamba masolo politique masolo lité ya pete nyonso ezali. See you bye.